Communiquer. Pour la bâtonnio sur Bazana ville à Kinshasa. Binonio sur la Katia ville à Kinshasa. Pena ville à Bandundu. Pena ville à Kikwiti. Pena ville à Boma. Pena ville à Matadi. Pena ville à Kisantu. Pena ville nyo soyo. Mbandaka. Lubumbashi. Pena ville nyoso oyo ya est ya Congo na Kivu na Bukavu na Kisangani na Lubumbashi toza kosenga na bino nyoso tokuta na biso nyoso le 16 février na ville ya Kinshasa tokubanda révolution wana lokola oyo eza kosalama na Ukraine le 16 février pona koloba na Kabila azali Kanambe azali Rwanda aza kotika souffrance ya peuple congolais jour au jour basoda nyoso oya Congo ngonga esi ekomi bola kisa exemple lokole salamaka na Gambie ba caporal bautaka na Liberia bake na Gambie ba botoli pouvoir na 1992 pebo la kisaba exemple makasi toza kosenga na bato nyoso a partir le 16 février kokanga Kanambe moto nyoso aza na balabala na libanda po abundela Congo ya RDC résistance combattant congolais eza déjà na kati ya Congo mobimba bomoni ndangu ndengu to beti Rwanda ba grenade bisika nyoso Rwanda mobimba oyo tolobaki Kagame za insécurité na mboka na ye yango to uti kosala ngo se dene temps oyo tozali toujours disparu na kati ya ba voix médias